Bozwami, toza lelo mardi. Bonsoir. Welcome to Debash. Boye madame nakata restaurant Debash kilo mboka. Restaurant oza nakata à Londres. Na London City, toza la live na biso chaque mardi. Chaque mardi to le solo laka. Pour toza na motivation, toza pour la conscientiser. Toza restaurant Debash, eza restaurant ba congolais, eza basé na Londres. Na Londres, effectivement, le numéro 71, 73, na West Green Road, na Tottenham. Donc, station de Seven Sisters. Toza na website na biso, ezali debashresto.co.uk. Donc, debashresto.com.co.uk. Et puis, toza na numéro de téléphone, ezali 0203 092 12 20. Donc 0203 092 1220. On est un numéro de téléphone. Si vous avez besoin de la takeaway, on est lamba. Vous avez un event, vous avez besoin de la yo, vous avez besoin de la busy, vous avez besoin de la tabezate, tout ça la ramakamou sur service on a awa. Vous avez besoin de l'anniversaire, vous avez besoin de la mariage, vous avez organisé. Mais là on est tout ça à un restaurant de bâche. Des bâches c'est un restaurant congolais. Créé par moi et mon mari, les business à famille, bana bazawana, biso mosozawana, tozo sala les pour le coup na biso nyoso batumu moindo et puis les le coup pour la biso RDC donc Congo, pe Congo Brazza, pe Angola, pe Cameroun, pe partout, toza partout. Bande konanga na poko lelo na eko solo la lisolo moko eza très important. Lisolo moko eza vraiment capital. Lelo na poko nazaka na 30 minutes. Naza besoin de sola makama mbongo. Nazo benga bino bandeko na ngai boya na kati na momesano. Ndebo mesana to sola makambo ezali vraiment important et ko aider parce que ndenge za boye toza na moko toza na besoin o muke toza nango to meka kokabola na bandeko. Oza mayele asala pe na mayele o ko zo pe apese baninga mususu pour na mboke progresser. Pour ce total na occident place tozali lelo na poto to benga ngo. Na Europe awa bande ko basala kaka na combinaison donc basala ke basala baso pesa na mayele baso ko yeko baso tanga baso investir na mental na mindset na bango et puis na likolo na wona muto koma ke ba komi puissant de bazali boy ya mona biso na communauté congolaise toza na système moko tozo lobate tozo aider baninga te tozo lakisa te moyen communauté progresser zate. Biso tozo bakaka toza mabe mais loko toza mabe tout luka to changer ngo to banda ko bongisa to banda ko ba initiative to banda ko sala ba action to banda ko loba pe tozo sala ba action bande ndiamo na bengi bino bande ko na ngai na bengi bino na poko lelo na bengi bino bokota to solola bonjour tout le monde lelo na poko lelo tozo sola masolo ngamo pe na kota na kati pona eba ezandenge nini bande kona ngai na poko na lelo toza na besoin na bino to sola masolo ya kati ndenge nini ya kobomba mbongo ndenge ya kobanda kobomba mbongo pona fond ezala ndenge nini tokoki kosala pona kobomba mbongo ndenge okosala ke pona kobomba mbongo pona lobby pona investissement moko boza besoin sala eloko moko na vie na yo eloko wana simbaka te oluka kozela mbongo ebele koma ebele pona kosala eloko moko bi business moko ou bi projet moko zaka nango ndenge nyoko banda bande kona ngai eloko mona ko bisa bino eza boye nalo bana en anglais parce que ndenge eza boye toza besoin bana na biso pe baye kola makambo parce que génération future nem toza ofuma besoin parce que soko tali bien na poto lelo batu oyo ba mindele ba gouvernement ba futaka bana mike parce que baza ba investissement ya next generation. Biso photo loko to lo pe munoko mususu na bana na biso pour ko to sala ke rere ko sabana biso munoko na biso te to lo ka pe to aider bana na biso ba yeba makamu to zo lobela. Tonight we're going to talk about the money. We're going to talk about the money, how to save money. How to invest. How to invest. Please. We need to talk how to invest money. How to save for the future. How to put the money aside. If you have some project or you are willing to do something better for your future, how to start. Because the people that become big, they start somewhere from nothing to something.
but how they made that happen. That's what we're going to talk tonight. Tonight we're going to talk about that. So people, if I can't speak English, I go through Lingala more. Please, the people that speak English, trying to talk to those ones that don't speak English, so we can help each other. Okay? So that's what we are talking about tonight. Bande konangai lelo na pokwa nazo nganai la kisamukie ndenya kobomba mbongo. But you so you be bomoni ba made men o ba misala ba ngomoko ba banda na zero. Ba banda na zero so ko tangi ba livre ba te belé na o ba komi ba o ba zeniti ba millionnaire lelo na mukili baza ba passer l'impact baza ba millionnaire baza ba to ba succès na monde lelo. Bazaba oba miseli bango ba bandi from nothing, from zero to billionaire today. Et puis mon kile tambola kaka na mbongo. Muto ko sayote. Soza na mbongo te okokate. Bande ko na ngai. Na ngina banana elo ba liboso. Eza boye. Nde ko salaka. Ubi osalaka te. Oza na besoin ozo mbongo na yo oba futa kayo ata ya bana. Yeah, nazo sola mingi ba kamba cha tax credit nazo sola makambu ya income sport nazo sola makambu ya nini te parce que na kata communauté na biso batebele bazo sala mingi te bamusu bazo sala mais bato basala bato basala kate tant que ozo akaka mbongo moko income moko ko te ke pa na yo na ndako na yo house income na mbongo wana okolongola 10%. Na pesa exemple netinga mama bashala na salaka. Maman Bachar na salaka na gagnaka 100 livres par mois. Na 100 livres wana na kolongana 10% ya 100 livres. 10% wana na kocha yango à côté. 10% wana ezali mbongo on azo bomba pour na sala investissement moko simalaire na comme na projet moko précis na zo par exemple na créer usine moko na Congo. Et que ndenge za bona ko sala ngomba la moko tina sana mbongo la moko investir te pona sala usine na Congo. Alors il faut na cha mbongo moko à côté pona na kanisa moko na ko cha ke m nanga na 5 ans il faut na sala usine wana. Et là on a ko sala 10% ya 100 livres nanga na zo gagner na cha à côté mbongo wana qu'il neige ou qu'il pleuve eyinda te na ko simbaka yango jamais. 10% c'est 10 livres. Na likolo 10 livres wana ce que na cha bongo à côté na 90 livres. Na 90 livres wana na kozwa 10% na kochongo à côté du sousou. 10 livres wana ezali po na ko aider bat o bazana ba problème. Bat bazana ba community soko za beso so za croyant, oza beso pesa mo na église, c'est comme tu veux mais soko za neti nga mama de bâche na préférer na sali sa bat o bazana problème leti ba bola, bato ba kufela ba mibali, des choses comme ça bato bazana dans le besoin. 10% na ochonga à côté donc ezaneti 10% à côté baninga et puis 80 livres e kotika lande sikoyo na kobanda kolongola mbongo na nga rent na kati na longoli ba dépense na nga nyusu na kati siko soke etikali oyo kotika peut-être neti rent na nga ba makambo eza vraiment important na longoli yango suna longoli yango esili eseneti par exemple neti na za 80 livres na dépenser 50 livres na ba rent neno ko dépenser 50 livres na ba rent natikali na 30 livres. 30 livres wana sikoyo na ko investir yango na business na osala sikoyo. Malgré que nous avons un business déjà, mais nous avons économisé toujours pour un projet moko ezo ya sima. Yango bande ko na ngai lelo nous avons besoin de solola makambu wana. Mama ozwaka income support, ozwaka cha tax credit, sala calcula mbongo na longola mbongo moko cha à côté. Bandana na 10%, ce moni koza ba dépense belete et que oza besoin ba dépense c'est important ou ezaka que important pour faut foutre ça quand c'est taxe électricité mai oza na besoin foutre téléphone bill no téléphone et puis bill téléphone c'est exagéré té ba bill c'est juste il faut que luka ko kata ba cause parce que ninga besoin de tali bien le gouvernement ya mboka na biso ya awa na UK bazo kata bazo ko ba millionnaire en saranate so bazo stratégie ko kata boni biso ko to sina le côté bande ko nangai to yekola ko bomba mo à côté o bombi mo à côté na likolo na suko tika na 30 on a le 30 livres tikali na 30 ko longa 3 livres o cha côté pour na ba émergence ba bengango émergence zaneti bon ndenge za wana naza na besoin so maquillage nanga naza na besoin moi na besoin football beloko moko
ozoboma mbongo wana soko tika na left over et que etikali ndoko boma quelque part parce que nous avons na stage moko il faut to banda ko boma mbongo bandeko il faut to yekola ko boma mbongo tozo lela tozo bakendenge za boye communauté tozo na mbongo te bandeko ndenge to kosala te to koma na mbongo il faut volonté ezala il faut to créer charité moko o ezali na bato baza discipliné na mbongo boko créer communauté moko bosali neti jury moko il y a peut-être 10 personnes dans la communauté bosali charité moko légalisé bobenya on sauvons le Congo na charité wana tokosala ndenge nini tokocha 10 1 euro ou bien il livre na compte moko eza transparent oye kosala ke avant mbongo ebima kende quelque part oye kende ko aider place moko boye bato so bazana bolingo wana ya ko aider na kati ya makama Congo. Il faut tous en abolingo bandeko na ngai. Il faut tous en abolingo. Soko 10% na yo ya oyo bomba ki pour ça batu. Okozwa il livre. Bandeko poso réaliser combien de batu bazana UK lelo. Kaka na UK, let's talk about just UK. Toza combien? Ba congolais kaka. To cheka ba congolais. Ce que to tient il livre, s'il vous plaît, il livre. Et ce qui n'a compte moko transparent, légalisé. Il livre. Pour sauver Congo. Pour sauver Congo, na bana baza malade, na ba disease, na traitement, na pas on ba 1000 qui m'a comme sur tout ndenge wana. Na kata communauté na biso, tozata na lobby mon côté. Na kata communauté na biso, tozata na saving mon côté. Mais surtout salika initiative bande ko na ngai. Bozo réaliser to salika initiative ya il livre. Chaque semaine, mutu moko soit il livre. Azotia na compte wana. Ya sauvons le Congo. Il livre. Na UK basali il livre. Na France basali 1 euro. Na Belgique basali 1 euro. Na Espagne basali 1 euro. Toké na Portugal 1 euro parce que partout dans le monde quoi congolais basali. Na Chine bon wana suki 1 euro soit 1 dollar. Na États-Unis 1 dollar. Bande tout ça combien? Est-ce que vous réalisez combien de mongo ba congolais ba ko sangisa pour na Congo est bikisama. Pour na récupérer Congo na biso nazo mona bande konyo so bazo lela na chango entre parenthèses parce que nazo a besoin ko sur la campagne politique idée mais to ça ba congolais il faut to sauver Congo ezo kufa to ko sauver mon ndenge nini to ko sauver na maloba na motivation pe na ba action bande ko ba action ko bana ndenge nini il faut to zo initiative il faut to la muka bande ko na ngai il faut to la muka to bande ko save il faut to bande ko tchaba 1 euro il faut to se sacrifier. Sacrifice pour na pour na sima lobby pour na résultat lobby ce que tu vas dire 1 euro par semaine bandeko 4 euros par mois ou bien 4 livres par mois par mois ce que tu as plus de 1 million combien de mois tu reçois combat étant pour la rater sans bongo toko banda na ebelete faut to banda mukie batu nyuso banda na mukie Babil Gates so bakomi lelo bazali ne bazawana babandi na lo côté bakomi pa bazali. Il faut que nous save et le quoi est important neti épargne zate. Et le quoi est important que l'économie ezate. Ndenya ko économiser bande bona ngai. Oza na besoin osoma bilambe belete. Oza na besoin osoma bilamba te bandeko. Okosoma bilamba moins cher, oza ka bien pe bilambe belete. Bon, vous aurez rongité, vous avez besoin que peut-être na pas de 1000 balles, bien 5000 balles, ou investir na cher pour où melaka. Vous avez besoin de bloc moins cher peut-être pour koufaka. Mais vous avez besoin de bloc moins limité. Vous avez un objectif. Vous avez un mindset na yo, mutu na yo, bongo na yo, pour ma comme se bandaka na conscience. Hein? Au bandit jo lobi ke ndenge za bonga, il faut lingelo ko lingi. On ngo ebelo ko nyo lingi. To lingi ni. Et là comme vous avez dit que na komi wana tous ont responsabilité de biso moko. Tous ont responsabilité de biso moko parce que nous na moni bande ko na ngai tozo lela mingi na kata communauté na biso. Ba congolais baza mutema mabe. Ba congolais balingi ko aider ba congolais te. Balingi ko soutenir ba congolais te. Balingi ko zala na business ba congolais te. Balingi ko kene pa ba congolais bazala kate. Congolais linga muninga akende na se. Congolais linga muninga kweya. Pona nini pona tozo lingo sala action mon côté. Le corps a besoin de toza mutema mabe. Bon, tu as changé. Le corps a besoin de choses, tu as changé, tu as une initiative. Tu as sacrifié. Tu sacrifies ces apôtres pour la lobby.
we need to stop blaming others for our own failure. Il faut to stopper ko blame baninga. Totika ko parla kisa misapi. So ki lelo Congo eza pona mutu bo yes. Eza solo. So Congo eza pona mutu bo mais biso to bandi to yebi ke eza bongo. Il faut to zo initiative to telema. To bunda. Ba juif lelo ba s'imposer na mokili. Peuple souffrir après ba tout monde ezali ba juif. Mais lelo ba juif ne baza wana. Ba to ba souffrir na monde ko mutu monde azate. Na histoire à monde. Mutu o azu injustice ko mutu monde azate. Na histoire à monde. Mais il y a ça passe mingi après biso ezali ba juif. Mais pour il y a ça passe différence ça biso na ba juif ezali que non ba juif va comprendre qu'il faut pas se responsabilité na bango moko. Ba juif va comprendre qu'il faut pas investir pour na bolam na bango moko. Ba juif va comprendre qu'il faut pas sacrifier pour na bolam na bango moko. Ba juif va comprendre qu'il faut pas tellement ba bunda pour na intérêt na bango moko. Ba tout monde ne ba lingi en côté. Mutu monde oui. Mutu mundu munda zo advantage na yo parce que yo moko ni ko sala eloko moko te osali choix ya ko chamu sa pepa muninga pour ce que to za bolelo eza pona mundele maintenant na pesi mundele permission na pesi mundele opportunité na linke mundele ya ko konza na mboka na biso lo ndenge za bo surtout comme puissant Chine lelo a s'imposer Chine a telemi a créé a sali ba emploi na kimonyato na ye maza parmi ba grande puissance le monde. Bisi ba tout mundu. To so besoin initiative mon côté. To lin côté le matin, to lin ko bongisa te, to lin ko bomba te, to so ba to liboso to lin ka ko na ba cher for no reason. Ba to wana biso to supporter kanisi ba verser surtout biso ba congolais. Il faut to ba kamnenge ezaleli. Et ça na sens te. Verser ça linga mutu mundu te ça raciste numéro 00. Aloba ngoba koma yango. Gardien non ndenge moko. Kavali ndenge moko. Mais biso tozali akapona ko supporter bango. Bande konanga ba congolais, bilamba ba congolais ça kitoko mingi. Hein? Pour les tokona tellement ba congolais ba salité. Pour les tozala biso za ba 10 chemises, 20 chemises. Et ça ba erreur biso to salaki, to moni que to sala erreur to komi ko yeko la pona baninga mususu pe ba sala yango te biso to salaki yango. Yango tozala on a pour ko motiver, pona ko laksa ndenge nya ko économiser bande konangai. Listen. You need to stop blaming and take full responsibility. It's not God. Because today, everybody say God is all about God. Yeah, God created me to be good. God created me to be powerful. God made me to be good and if you want to enjoy na vie nanga. Nzamba tindenga na mkipona souffrir te po za kaka nyoso nzambe merci gloire à Dieu eza volonté nzambe nanga biso ke ko souffrir eza volonté nzambe nanga lo bino ke comment on passe eza volonté nzambe nzamba osalo si vite nzamba ko ba nte la moko na tongo kende musala nzamba sa biso ko makasi afungoli biso na yo atele mission lo bi thank God otele ko ke luka musala ndeko nzamba linga balezi te au moins tout ça le bio nzambe nani je suis venu pour les pauvres. Pour yes le baki na ye pona ba pauvre pona longola bona ki pauvre nso ko tela mo bien nzamba yes le baki na ye ko longola na ye ko changer na ye ko pesa ba brebis baza na vie vie en abondance alors bite que na ye ko pesa ba mo vie baza na malheur nzamba lingi alobi bon mote. That's why we need to stop blaming others. You need to stop blaming kola ngaso lo na sabo eza pona mutu boye non lelo soko zabo eza poyo moko sali choix ya ko sala boye. Il faut toi assumer la responsabilité de ce bande konangai. Soko sali choix ya ko somba versas. Oza addicted na babilo ko ezanga tina. Oza addicted attends que tu primaire quand tu vas sur ma on a primaire. Et c'est que ko soki na primaire ko somité parce que eza pe mbongo. Oza na 10 chemises, bomba 10 chemises. Enough. Bongi ça zala kitoko na 10 chemises oza nango. Oza besoin bakisa to en comprendre kunde konangai. Il faut qu'on ko yeko ko kata. Pour la bomba, moi on pris exemple à 10%. Mon coup me paie 50%. Bande vous imaginez que sur aux na eloko ko salaté, aux autres ma bisomba sombaté. Hein? Au sait nous calcul c'est nous constant. Au sait ni bondenge ça bana longoli 10% na rapona ko pour la vie normal, mon ko na ça besoin na ça mon anniversaire na bomba déjà à côté pour na c'est exemple le mot spécifique et ça la rawana même bon monsieur se fona bon pour na makambo boy. So c'est le constat bon c'est pendant une année. Aux anambongo on se retrouve aux 3000 livres dans la banque. Et c'est les gens qui ont 3000. Ce que c'est pendant 5 ans. Au Congo, c'est les gens qui ont créé emploi.
osala eloko moko mpona bandeko na biso mpona kochange mokili. Il faut tokoma ndenge wana bandeko na ngai, il faut tokoma ndenge wana, il faut tokoma na système moko nga na komi yango na ngai na se stop blaming others, take full responsibility for your life. It's not God who's going to make your CV, so you need to do your CV yourself. Get up and go and find the job. Get up and find something, do something. If you can't work, try to find something. But before you do that, you need to learn how to save. You need to have discipline. Discipline and learn how to say no. Sometimes you can go shopping, you just go window shopping, you just go na fenêtre, hôtel aussi, si ozongi pour somber l'autre côté. Il faut assumer by choice na yo. You need to assume your choices. And take care of your destiny. Il faut oswa soin ya destiny na yo. Destiny na yo moko mutoko zala nango. Yo mutoko destiny ozala happy na mukili ou bien ozala sad na mukili. O destiny vivre longtemps ou bien vivre muke. Si vous avez besoin de vivre longtemps, lia bien, lia correctement, la bien mais la ma ebele, pèse l'exercice tambola. Si vous avez besoin de kufanoki, lia ba mafuta ebele. Ça les locaux mon côté comment mon na makasi on sala atata ko kufi donc ça choix ça la choix so ça besoin de la riche mutu nyos na mukili on a se atinda mana mukili poza happy pe azala na mbongo eza paria ya kozala happy balaba que l'argent ne fait pas le bonheur mais c'est faux. Bon imaginez l'argent ne fait pas le bonheur. OK papa nous sommes dans Congo on s'en va au de la été. L'argent ne fait pas le bonheur comme malheureuse parce que on se connaît ça en Zambé. Papa n'a pas de pour na na mbongo te. Mbongo za na responsabilité nango, il faut oyer ko la ndena ko sala relation na mbongo. Il faut so la na mbongo. Il faut so la na mbongo. Bande ko pe ça 1 minute. Na so ka 10 livres. Il faut so la na mbongo, il faut ça na habitude de robomba mbongo na kati ya wallet nous organiser bien. Aujourd'hui, bisa mbongo ngana za camarade na yo mbongo ngana za camarade na yo ndena za bona linga ko mingi yo pe fo linga nga mingi fo kanga magana ngai il faut solo na mbongo ko kenda ke pa ite soko bimi il faut zo double il faut oloba ka puissance sa parole ona koti makamususu na koti mo mozindo mukeme eza paria attraction law of attraction ozo loba ozo ko benda mbongo ozo benda mbongo ozo ngepana ozo il faut la magnet so ba remarquer na sa vidéo moko il faut la aima mbongo omona emu na chine lo I love money I'm blessed I'm wealthy I'm healthy donc nazo benda ne spirituellement nazo benda mbongo bande ko faut za na relation ya malamu na mbongo kolobate ke mbongo ezali soko za mbongo kinelo la te ozo benga na mbongo ngoti olobi onga na sina nga pauvre ozo ko confesser mabe okozwa ngote secret c'est que soko za na 10 boye yekola ko utiliser 5 na makambo est important 5 mususu evana pour makambo ezali ke ekoya na sima biso mona mbongo eza muke bozo biso mo valeur te mbongo nyo za valeur balobaka ke any penny count ata un pi so bo remarquer so na Tesco OK Tesco ozu biloko ya 10 livres un pi ezangi ba biso ke zom se loko moko ata na 9 pi pona un pi ezangi ba ko pe sauter parce que so calculer na Tesco ba tout 1000 ba koti par jour ba tout 1000 ba koti mutu moko azangi un pi fois 1000 eza combien bon pe ça réponse any penny count bande ko na ngai. Those are responsabilité na biso moko. When you start pointing fingers, say, if I'm not like this, is because of this person, you are losing your power. Oza suna makasi mokote. O comme useless. Parce que souvent, dit, biso soki Congo ezo kufa boy pona ba Rwandais. Ba Rwandais baza maseke. Ba Rwandais baza maseke. Ba Rwandais ba utiliser mutu na bango, ba e côté advantage na biso. Ba step na biso parce que biso to pesi bango opportunité. Pourquoi biso pesi bango opportunité? Parce que biso za na makasité ya ko save, ya ko sala nde bango bazo sala. Le soki na Rwanda o mona Rwanda ndenge ezali parce que ba utiliser
ezaki let gratification bandi ko étudier ndeni bako step na Congo ndeni bako zwa take over Congo ndeni bako use Congo na ndenge bako utiliser ba matériel ya Congo ba use on for long time biso tozeka robota mate le bando sala makambo oyo biso na ndenge za boye tozo ba week hein tozo lelo bato oyo baza lemba na bango yango banyateli biso mais trop tard ezaka aliwa bande konanga ata biso so to sala yango te bana biso bako sala yango mais ekosala ndenge nini na ko motiver ekosala na ko loba. Et on s'en a mbongo. Il faut que tu aies bandego. Et on appelle ça charité. Sauvons le Congo. Tu peux savoir comment sauvons le Congo. Sauvons le Congo et qu'on a 1 euro. Et qu'on a 1 livre. Dans le monde entier, bandego. Les Congolais sont dans la diaspora partout dans le monde. Ce que vous imaginez que les bateaux sont disciplinés dans le monde. Les bateaux sont dans souci. Il y a un mot qui est dans le monde. Nous avons le solo moko. Nous avons le moko qui est dans le green. Nazo kende na naziki na eloko mo fona na Central London nazo mai travel card là on va travel card ezeki ya ba papier nazo mai travel card na ngai ya jour mobimba nazo kende na métro na koti na ke na 30 minutes na ville là na zongi na ne loko ça parce que naza na voiture notamment na voiture il faut na pesa mutu travel card wana na temi na station na moni mundele mo na pesa travel card mundela boy ki travel card wana one day aboya ko zwate. Moi, ce qu'on a vendu, na comme raison, mais mon délai il y a beaucoup de travel card. Et on a compris na kata, n'est pas comprendre si ma que mon délai on a un souci à mboka na bango, a un souci à métro na bango. A qualité que ngas qui na vu travel card na somme ya one day. Na pas si ba tu dis c'est ba sali ndengo wana, métro e kufu ba ko bongisa monte. Problème. Alors il faut qu'on soutenir, il faut que contribuer à métro pour métro continuer comme ça là. Pour qu'on foute d'employés basé à métro pour qu'on monter donc et jouer et tambo la rendeng wana, makamo et tambo la rendeng wana. Il faut que un système pour tous en bolingo. Nani ya biso, bolingo ya mboka na biso, bolingo ya yourself, self love. You need to love yourself first. Nalabali kama self love oyo ndeko na ngande ni suki yo lingi yo moko to lingi nzambe nzamba mona kaete oyebi nzamba za mutu o aza pemeno nzambe ze moko na miroir leo mitali bobi nga mama de bashinga nzambe après le no somona ndeko na ngandi ni na kabesa bi nzamba sali ni na lolenge na ngai il faut qu'on milinga après lingi ndeko no aza na ye bande ko na ngai na lobi boye il faut to za mindset ya ko face fears. Il faut que ça mindset ya confesse hein confesse les arandeni na lingala papa ça medenga confesse non neza boye ozana ko banga moko boye hôtel no bi bon lelo ko banga ko mona obanga lobi ke ngana banga kana ko matani kolote na otato na banga ko matani ko na banga mbwa o confesse mbwa obi ke ngana mbwa lelo aroye banga il faut ça na système no bi ke ba rwanda ba nyoko hein yeah. On a vu que les Rwandais ba nyokoli biso, les biso ba Rwandais to kotuta na mitu. Ozala vraiment na makasi wana ko telema ko fesi ko banga. Ndeni bango ba sokoma millionnaire. Bongo ba so sala n'importe ba s'en sortir. Ba to ba so créer ba business, ni tu ba juif ba sali. Peuple o ye sali que telemi doit s'imposer dans le monde. Ils ont contrôlé le monde, ils allaient juifs. Parce que le peuple va souffrir après ba tout monde. Mais bango ba temba bi non. Toko continuer boité. Biso photo to longwa na makambo balongwe basali nini ba créer ba emploi na bango ba bandi ko save ko économiser no biso zo ko économiser te économie ezali discipline secret économie ezali discipline bande ko ngai so ko discipliner ko save 10% ou ko save 20% ou ko save 30% pour ko save 50%. Pe mukolo moko ko investir on go sala business moko on go sala ta car wash ou bien on sala et là comment pour créer nini emploi na biso pour toujours to consommer congolais oui to consommer congolais mais congolais to consommer ça combien de congolais on to consommer par exemple na UK to ça ba lobite to ça combien de business ba congolais mais ça officially business ba congolais et ça combien na solo na UK avant de on a que bamboka musuna ba na UK to consommer congolais mais tant que biso ba congolais to so pesa ba étranger mayele bango ba tel ba ça ba courager ba ke ba so ba mbisi na biso ba ke ba so ba mabele na biso bolakisi bango ba galati bolakisi bango
biscuit. Bon, là, qu'est-ce que muscador? Bon, qu'est-ce que safu bande konangai? Hein? Bah, qu'on consomme congolais des juifs à consommer un juif. Juif avant bon, on a éblimé la communauté, il faut le connaître les pas na bangoté. Juif avant pour ce n'est pas comme un camarade, il faut utiliser bon on a yo. Bandeko, tu crées un emploi, tout ça tu belé à quoi? Hein? Pour les étrangers, parce que target biso. Pour les étrangers, parce que utiliser bon on a biso, c'est tout ça dans tout ça pour utiliser en côté. Bandeko, tout ça les règles, tout ça la tête pour n'a pas casse. Ceux qui l'ont va dépôt, comme il va te dépôt, on n'a pas casse, papa casse, parce qu'il va supply à naïe. Il faut tout télé, mais les locaux, oh, yo bandeko nangai. Bandeko va congolais, puis va angolais, va fouiller le business. Bon, que nous supportons, on passe à Bantou. Pour vous qu'on a matin à Bakoya. Nous qu'on a bino. Bako contribuer à ton amour en Congo, de même qu'on lit en Congo, Kuna Bandeko. Bon, on a un système à juif. Na sisi ku tout mais il faut na sunda loba. Na sisi te Bandeko na na za makambo bela koloba. Oh God. Na sisi te mais il faut na loba pardon. Ndenge za boye, il faut dans un mindset ya ko face fear na biso pona ko conquérir. How are we going to conquer if we don't face our fears? Time is now. There's no excuse. We need to deal with it, with the situation we have now in Congo, in our houses. We need to face it and we need to conquer it. How are we going to do that? By get up and do something. There's no excuse. God sent you here for you to be happy, to be wealthy, to be healthy, and to live longer. You have to manifest your own destiny. You are the change of yourself, of your destiny. You have the change you want to see. The sacrifice is the key. If you want to be better tomorrow, you need to sacrifice today. You need to work hard today for better tomorrow. If you want to have designer clothes, before you buy them, you need to afford them. You need to spend 1 penny to buy designer and leave million in your bank account. You don't need to spend all of whatever you have, huh? Because you want to be showing off, that people can see that you show off when you don't have nothing in your account. You can drive a big Mercedes when you can't even afford paying the insurance for it. Oh my God. People get up and do something. There's no excuse and there's no time, my people. Today I came here to motivate everyone, especially women in Congolese community. Please learn how to put the money on the side. You don't need to buy a lot of things and you don't need a lot of clothes. You don't need expensive makeup. You don't need expensive shoes. Okay, if you have some that you buy already, use it and save for tomorrow. And you need it, my people. For us to come up and to fight against our enemies, we need to have money. I'm here today to motivate all of you, including myself, that we need to start somewhere. It's not too late. Too late is when you die, you can't breathe anymore, you can't speak anymore, you can't stand anymore. But once we are here, together, we can get up and do something. We need to stop these people to use us as a Congolese community. We need to stop buying from these people. We need to use the same technique that the Jewish people use. Jewish people use Jewish. They consume you Jewish. They go to Jewish places. Before they go to others, they need to find out there's nothing in the community. That's why they go somewhere else. Please, people, can you start go back to Congolese? And if we don't have it, create it. How are we going to create it? By saving. Please save. Please save, save, save. Start from nothing, from small. From small. God says, if I can give you small that you can manage, and then I'll give you big, you'll be able to manage it. You have to have discipline. My people, please have discipline. I'm here today to motivate all of you, including myself, that we need to start somewhere. It's not too late. We made a lot of mistakes, and we are learning from our mistakes. It's not too late yet. And God gave us this opportunity, and we have the social media to spread the word.
Please, people, share this video. It's very important for the community, for the Congolese community. Let me finish this. Learn how to say no. When somebody comes to you to say something that you don't think that is right for you, say no. When somebody comes want to sell you a mobile phone that you don't need, say no. When you go to the shop, these people, you think they love you? No, they want to sell you something. They want to give you a contract. You think that contract is good? No, they're making money behind you. Please say no when you feel like something is not right. Say no. Be you and have a discipline. Sacrifice today for better tomorrow. Put the money on the side always. At least 10% for now. And when you feel like you can put more and create business. Create places that Congolese can go and consume for Congolese. Yeah, what else can I say? Yeah, invest today for the future. Stop buying and stop buying. If you don't need something, don't buy it. You just buy when you need. And eat good. Please eat good. And stay away from expensive stuff. You don't need it. Use whatever you have just to save and for the better for tomorrow. That's what I can say for today. Et là, on a une bandeko nangai, na lobi na anglais muke pona tosana bana awa, to share vidéo oyo bandeko. Et ça vraiment important. Muke on a lobi ça muke pona sana ta ebelete, na sa beso vidéo za la mikuse bato ba kokota la ngo. Mais bandeko nangai, tozana technique moko kaka épargne, et ça very important. Et ça important na kati ya société, na kati ya communauté. Batu nyonso bakomi minene lelo ba millionnaire basé belé botala so boke na Éthiopie bobete Éthiopie botala combien de millionnaires basé na kati Éthiopie basali système ya ko consommer Éthiopie kolata Éthiopie kolia Éthiopie bakenda côté mususu te bande ko ngai baso misaba millionnaire muni soko koma millionnaire na mukili o lelo bande ko to investir mentalement to tanga mingi makamba finance to kenda ko ba buku online to tanga to kenda ba YouTube boyo kaka ba audio. Hein, bandeko, bochambon à côté, à tous waka income support, 60 livres, 6 livres bomba. Et là, on c'est important. Bandeko nangai, on a besoin de faire le lelo yangoyo. Toye kola, pona lobby. Batu o baza makasi, o baza na discipline batelema, to sala, to WhatsApp, to bomba mbongo, pona Congo a lobby. Pona ko sauver Congo. Ba maladie za ba traitement malonge za kuna ba tumiki bazo kufa pona traitement zate mais ce que tu as ba 1 euro tozo cha to ko traiter bande ko na biso parce que emi ya batu o bazo ko bunisa Congo bazo ba si sa peuple congolais bazo si sa ba na modèle tout na kolia na traitement batu bali bazo kufa bana miki bazo kufa na Congo atele mubutu azalaka bana bakufa ka boité atele mubutu azalaka tozaka na nzala me bana bakufa ka boité bazo si sa futur ya lobby bana bazo ke classe T bana bazo na balabala mais surtout seli initiative on a pas une idée bande ko ngai to ko zwa bandaku ya ko bomba bana ba ko na balabala te parce que ezali bomba retardement so bana bazo na éducation te bana bazo ka libanda traitement zate ko les zate ba ko si sa ba congolais to comme na histoire ko ezalaka na États-Unis ezaki ya ba Indian, Red Indian. Donc bato bazaka ba rouge, ba Indien ba ya rouge. Lelo ba mindele ba sala ba exterminer ba peuple wana, ba so États-Unis comment ya bango. Ceux qui te font les misouté, Congo pe na ba siècle à venir, ba congolais ba ko sila. To tika ka libanda ndambo to tika libanda, mais Congo histoire na ko sila, tika ka na histoire ke peuple moko zalaka awa, ba zalaka awa ba bote bango mboka ba sisa bango. Bande konangai to telema. Soto ko kamindu kité, to sauver Congo, attendre un traitement, to sauver Congo, attendre bloc kolia, to sauver Congo na mbongo. To pesa, to organiser bandeko, to organiser. On a besoin ko ba ngwana, maman, avant linga Congo, il faut milinga. So milingi olingi Congo. Papa ndenge moko. Na lingi bina mingi, to zaliawa, to continuer semaine prochaine. Saving. 10%. 10% toujours. Chaque week. Chaque semaine. Merci beaucoup. Tous ceux qui nous lelo le sous bon comprendre car on a certainement marmebela ko bana kata sujet o mais na leki ko ba minute na mais bon comprendre car to continuer sujet na revendre la tête reposer na ko expliquer mais bon quand ça va recherche bino moko ya on zo ba ke tozana accès ya ko ça ba recherche bon ça ba recherche ba ne bo tanga bon comme na niveau moko to tanga ka ceux qui nga maman de bâche na koki ko ça restaurant bo na kata UK nga na koki na saki na mbongo na recourir jamais na banque na nyonga banque peut-être qu'on soit crédité secret mususu
na bosanaki secret mususu nyongo te nga naza na témoignage mo mama moko tozaki na ye na lettre stone mama Sylvie Mosa Evans alobaki na ngai eloko mongo bi agode pene azalaka na ye mama Debache azalaka na ye soki ape bato bazodefa ye adefa te ezaka bandaka na nga adefa te naza anti nyongo nalingaka kodefa te parce que oza na nyongo koseve te bandeko toboya banyongo so omoni kokoka na yo te tika na yo mais kodefa te korecourir mpe tosala business okende pa motu moko ape so lone mpona bana kofuta na baintérêt ebele singa na kingo na pression. Il faut s'organiser, il faut avoir discipline, il faut mettre de l'argent à côté et pour kokoma. Ce qui ngana koki ko sala ngo muke on a sali monani yopo kokoka. Nazali apona ko motiver. Nzama ko peso makasi, a peso mayele, okotelema okosala ngo soko lingi. Only if you want, you can. It's powerful. Vous avez un contrat mon rafon hein. Oui. 2 3. Merci. Merci beaucoup. Merci. Ok, bonne soirée. Gros bisous. Bye bye. Peace.